Bandeko na ngai, nape bino mbote, mbote, mbote na nkombo na Yesu Masiya, mwana Nzambe na bomoi. Ngai lisusu Mama Deline ekosala video oyo mpona kopartager makambo Nzambe atalisaki ngai. Ekokisi déjà ba 3 semaines passé Nzambe atalisaki nga makambo wana. Yango nalingi na partager yango na bandeko nyonso oyo bokolanda ngai. Tobondela mpo tokende na makambo oyo Nzambe alobaki. Na nkombo ya Tata, Mwana mpe ya Molimo Santu, ko na bomoi, ko na bikamwa, Nzambe mpuntulendo, Nzambe bakoko na biso, tala ngai mwana nafandi liboso ya kamera. Papa, nazopartager makambo oyo otalisaki ngai. Ekolo, Nkolo, nabeleli yo. Papa, Molimo Santu, zala na nga, zala na nga. Papa, le na koexpliquer makambo oyo opermettaki nga namona, bana na yo bacomprendre nini oyo olingi olobela biso. Natelemeli oyo nyonso ya yo te, eza na nguya soki moke te. Na nkombo na Yesu Masiya mpe na nguya Molimo Santu nde nabondeli bongo. Na nkombo ya Tata, Mwana mpe ya Molimo Santu nalobi amen. Bandeko na nga, nga naye kopartager, nga Mama Deline nazopartager makambo oyo namonaki na ndoto na ngai de 3 semaines déjà. Ekoki na asi banda namoni makambo yango, 3 semaines ekoki kokoka oyo nga namonaki. En tout cas, ah, nga mona alobaki ngai makambo oyo eza somo, eza somo ma makambo oyo Nzambe moko kaka ayebi. Mokili oyo nde tookende nango lobi, en tout cas makambo mosusu oyo ekosurprendre biso. Donc vraiment yango wana tozopartager barévélation oyo mpo tocomprendre le tokokóma na makambo, tocomprendre ke makambo oyo Nzambe esi atalisaki, makambo oyo Nzambe esi alobaki, tokocomprendre yango vraiment, atako ekozala nango lolenge ndenge oyo tozomonela na bandoto na biso te, mais lolenge oyo ekosalamela, tokocomprendre makambo tolotaka lotango. Malgré tolotaka na façon boye, esalameli na façon boye, mais tokozala quand même na référence ke makambo toyebi, tokozala surpris te. Biso bana bilembo tokozala surpris te, tokocomprendre makambo oyo bien, mpo Nzambe azotalisa biso. Bandeko na ngai, nasala deya bavideo ebele, nayebisa bino ke tokozonga Congo, tozonga Congo. Et puis Nzambe aloba tobongisa basaki ya randonnée, tobongisa basaki wana, mpo ndenge oyo tokozongela esenga biso tozala na basaki wana oyo tokobima nango na lolenge oyo tokobimela. Bandeko na ngai, ezalaki 3 semaines passé, tozalaki a na ndako Papa Didier. Ezalaki vraiment samedi moko boye, ezalaki samedi moko, Papa Didier azalaki na salon, azalaki kopréparer mateya, azalaki kopréparer mateya aoteya dimanche. Papa Didier aopréparer mateya aoteya dimanche. Ngai nazalaki, je crois, na cuisine, nazalaki kosala kaka misala na cuisine. Ngai azalaki na cuisine, nazalaki kosala mosala na cuisine. Tozalaki kaka biso mibale na ndako. Nde après na ngai natikaki ye na mesa, afandaki na mesa, azopréparer mateya. Après nga moko mbamona azalaki na cuisine, nayoki mbamo moto abandi kobondela, azoparler na langue makasi. Natali heure, ezalaki heure ya prière te, ezalaki heure ya prière te. Ndeni moto azobondela, azoparler na langue makasi boye, amoni nini? Ye moto azalaki kopréparer mateya, aotanga Bible, aopréparer mateya. Nde mbala moko, ah, nga mpe nakipe na ngai te, azoparler langue, aparler langue, aparler langue. Nga nazalaki na cuisine, nayoka kaka andi kobenga nga: "Adeline, Adeline." Ok, na bomoto boye Papa Didier abengaka nga Adeline te, abengaka nga Adeline te, abengaka nga Ade, abengaka nga vraiment Ade. Abengaka nga vraiment Adeline? Non, nayoka ye nango te, abengaka nga Ade. Loba ntango mosusu soki bato bazali, ntango mosusu na miso ya bato, mpona kaka respect na miso ya bato, akobenga nga peut-être Mama Deline. Nde bato nyonso babengaka nga, nde bato ebele babengaka nga, akobenga ntango mosusu Mama Deline. Mais abenga nga mpenza Mama Deline, abengaka nga Ade, abengaka mpe Adeline te. Ozomona, abengaka nga Ade. Bongo na comprendre ete azobenga: "Adeline, yaka, Adeline, yaka, Adeline, yaka." Na kimia nyonso, nga mpe na comprendre te. Nga bi: "Ah, azobenga nga Adeline ndenge nini?" Nokaka: "Adeline, Adeline, yaka." Yaka na posa na sono, yaka na posa na sono. Ngabi oh, ngai na mpe na ye na salon, naye na salon, nakuta ye afukama, afukama wana. Mbamoka alobi na nga: "Naza na posa nasolola no, fanda nasolola na yo, fanda nasolola na yo, mpo mobali na yo oyo." Ah, wana ye mo azoloba bi mobali na yo oyo afandaki kuna, abandaki kopréparer mateya. Nde nayoki bongo, na comprendre ngai bi oyo eza papa Didier te, eza Nzambe moto aoloba. Et puis laka azoloba, papa Didier aloba bongo te. Donc moto azoloba na kimia, na kimia nyonso. Nayebi te ndenge na koexpliquer, mais na kimia nyonso. Ye aloba bongo te, malgré aloba ne mpe na mwa kimia, mais kimia wana eza te ndenge ye alobelaka. Mbala moko nafukami, ngabi oyo ekozala Nzambe moto azoloba. Nafukami, nde abandi koyebisa nga, alobi na ngai: "Mobali na yo oyo wana." Papa Didier moto aoloba. Nzambe, mamba Nzambe, bandeko nanga, eza compliqué. Oh Seigneur Nzambe na bomoi, bozala na tiata ventilateur, molunge ezali, bozala na fongola, nazotamba mopepe, pardon, etianga ntambo mopepe, bolimbisi. Ah, eza ngula te, nakoka kokata na ngai natia, mais problème te, bolimbisi bandeko. Bozoyoka, abandi koloba wana papa Didier, na monoko ya papa Didier, mais eza Nzambe moto aoloba, Nzambe moto aloba na monoko ya papa Didier. Abi na nga: "Deline," lere alobi, "fanda nano wana, sola nao mobali no oyo azalaki kopréparer mateya place wana, azopréparer mateya." Oyebi ka apréparer mateya mibale. Ngai nde nayoki alobi mobali na oyo, ngabi oyo eza Nzambe te, oyo eza papa Didier te, eza Nzambe. Il faut nafukama na esprit oyo ezoyengaka, nafukama, nasola na Nzambe ya ofukama. Nde nafukami wana, nde mbamwa bandi koloba na nga, ye mpe azalaki ka ya ofukama. Nde abandi koloba bi mobali na yo oyo, mobali na yo azalaki apréparer mateya mibale, azalaki kopréparer mateya. Nga sikoyo apréparer mateya mibale, ya liboso apréparer bien, atiki yango, abandi kopréparer mosusu ya mibale, apréparer mosusu oyo ya mibale. Sikoyo ngai Nzambe naza na mposa lobi ateya mateya oyo apréparaki liboso, ateya oyo apréparaki liboso, atiki yango, abandi kopréparer mateya mosusu. Sikoyo nazalaki na mposa nayebisa ye ke kopréparer mateya wana oyo préparer liboso, oyo otiki, oyo ochanger, oteya mateya mosusu, nga nalingi bana na nga bayoka oyo olobi liboso. Mais nde lokola nazali na mposa nayebisa bongo, yango wana natindaki ye asambela. Nazoyebisa ye: "Sambela, sambela, sambela." Mobali no banda kotia teti, nazosignaler ye, nazosala ye basigne afukama asambela, afukama asambela, mais azotia teti. Ntina gangeli ye wana, Nzambe azoba monoko ya papa Diabi, ntina gangelaki efukama osambela. Nde après kale nagangeleki ye, nde ayaki kofukama, asambeli. Ozomona, yango wana naza na mposa nasola na yo, nalingi nayebi soki oyebi ke bokozonga Kongo. Wana sikoyo azoloba, abi: "Nayebisa yo mbala ebele ke bokozonga Kongo." Ngai nabi: "Oyebisa ngai ke tozonga Kongo." Abi: "Okay, bozonga, mais mokolo bozonga, ngai nayebisa yo yango te, et puis nakoyebisa yango te mokolo oyo, mokolo nini bokozonga Kongo, nayebisa yango te, mpe nakoyebisa yango te. Mais naza na makambo ebele nakoyebisa yo na batemps oyo ezoya, mpe kaka ndenge makambo yango ekozalela, ndenge bokozongela Kongo, na banda koyebisa yango ndambu ndambu ndambu, comme ça yo mpe oyebisaka bana na nga mpo bozalaka préparé." Nga na bi: Abi: "Bokozonga Kongo." Nga na bi: Nde mbala moko abandi koyebisa nga makambo mosusu, kaka nde tosanganaka wana, ayebisaki nga mwa makambo ebele ebele ebele. Alobi na nga wana, bandi koloba na nga makambo ebele, abi baprière bozosala na ligne ezobikisa bato ebele. Ayebisi nga mpe, alobi mai wana oyo ya mapamboli, bato ebele mpe bazobika, mais bato yango bazokamwa, baloba: "Est-ce eza vraiment mai oyo tobiki na biso kaka?" Mais eza nde mai wana moto ezobikisa bango. Mabondeli oyo bozosala na ligne oyo, yango wana nde ezobikisa bato. Bokontinue. Nde abandi koloba mpe abi ndenge bosanganaka na monguna, bato mabe baa na mposa bapanza bino, baa na mposa bapanza bino, mais naza na bino boyeboye. Alobi ka makambo ebele, ayebisinga makambo nayebisa bato oyo tosanganaka na bango. Nde alobaki na nga wana, nga mpe na profite, nga bi i nameka na kotuna mpe baquestion. Nabandi mpe kotuna baquestion oyo nazalaki nango, azorépondre nga, nazosolola na Nzambe boye. Bandeko na ngai, ezalaki elengi, ezalaki elengi. Nazosolola na Nzambe boye, bato mosusu bokocomprendre te, mais ezalaka nazosolola na Nzambe boye. Mais ezalaki papa Didier, mobali na nga, mais moto azoloba ye te, Nzambe moto azoloba. Mpo azobisa, ayebisanga mpe: "Yebisa mobali na yo boye." Message na ye mpe bapesaki: "Yebisa mobali na yo." Ye mo moto azoloba, ezoloba na monoko na ye, Nzambe azoloba na monoko ya papa Didier. Donc yango wana tosololaki makambo ebele, na profitaki, natunaki makambo na nga ebele oyo nazalaki nango besoin natuna. Nalingai natuna mpe na makambo ya bato mosusu ebele, na profite bongo, un tel problème na ye boye, na profite natuna makambo ya bato ebele. Mais esalaki ke réveil na ngai esonne, esonne heure ya prière, 21 ebeti, esonne mbala moko. Alobi wana eza l'heure esonne. Sikoyo natelemi, nakanga yango. Alobi: "Bokende kosambela, eza heure ya prière, natiki bino mpo bosambela, mpo eza heure na bino ya prière." Nde kutu esalaki nganga bi: "Ah, Nzambe na ngai, ye heure ya prière o réveil oyo mpenza ebebisi makambo." Donc c'est ça. Donc nayebisi bino yango mpona partie oyo wana abandaki kolobaki bokozonga Kongo. Nde yango wana, le même jour, bandeko na nga, oyo Nzambe alobaki na nga, nasoli na Nzambe na monoko ya papa Didier, le même jour wana, bandeko na nga, nake kolala lai, tobondeli, tolala boye, nazolota ndoto. Ezalaki ndoto, na bandi olota ndoto, bayebisi biso ke bozwa basaki na bino ya randonnée na biloko osi bobongisa, mpo ntango ekoki mpo bozonga Kongo. Ntango ekoki mpo bozonga Kongo, bobongisa daya biloko nyonso, bobima, bobima place moko boye, tobima libanda, tobima libanda. Ezalaki tobima noki na libanda, mpo Nzambe alingi apesa mitindo, alingi apesa mitindo mpo tobima, tozonga Kongo. Mais tozela mitindo ya Nzambe wana, mais tozelila yango libanda. Tobima déjà na bandako, toke kotelema place moko boye na libanda mpo tozela. Bandeko na nga, tobimaki, bimaki biso nyonso oyo tokokaki kobima. Bana bilembo, soki oza mwana elembo te, okobima te. Bana bilembo tobimaki, tozalaki mpe ebele, bafamille na bafamille, bafamille, bagroupe na bagroupe, bagroupe na bagroupe. Tozalaki biso mpe na groupe oyo biso tozalaki wana, tozalaki wana. Sikoyo tozobima, nazalaki koluka saki ya randonnée. Natiaki biloko te na kati ya saki ya randonnée. Nde nazoluka saki wana, nazwi saki, nazozwa biloko, tobima. Esalaki ke minute akokonte ke bobima, toyei kobima, biloko mosusu, saki, basaki, saki na ngai ya randonnée ezalaki na biloko vraiment ya kokoka te. Ezalaki, pardon, ezalaki na biloko, pardon, nabimi na basaki, nabosani, pardon, bolimbisi, basaki ya randonnée oyo bamemaka na mokongo wana ezalaki, mais biloko ezalaki, mais natiaki na saki te. Nde après sikoyo nayaki kosala ke tobimi bongo, tomemi babiloko mosusu, mais saki wana ekotaki biloko mingi te. Nde esika le totelemi libanda, tozozela, tozozela bato ebele, bagroupe na bagroupe, bagroupe, bana bilembo. Tolobi ke tozozonga Kongo, Nzambe alobi na biso tozozonga Kongo. Tozozela apesa mitindo mpo apesa biso nzela tokende. Nde soki tozosolaka biso na biso, alobi: "Tokende na makolo, tokende na makolo." Ah, Kongo tokende na makolo ndenge nini? Biso toza en Europe, tozonga Kongo na makolo ndenge nini? Ah, tozelaka nde ye moko akopesa mitindo. Tobandi kozela wana, tobandi kozela. Lokwa towumelaki mwa ndambo wana, nga nayebisi papa Didier: "Bozela ngai, nameka na okoki kokɔta na magasin, nakende kosomba na mwa mbongo nazalaki nango na maboko, nake kosomba mwa biloko, mpo saki oyo ya randonnée eza ya kotonda te, eza nango vide." Nakesomba biloko oyo tokolia mpe na nzela. Bandeko na ngai, nakei, natiki bango wana. Ngabi esika na kozala, na koyoka na nga mpe soki Nzambe apesi mitindo tokende, na koyoka na nga soki Nzambe apesi mitindo ke tozonga, tobanda kokende. Sikoyo tozelaka mitindo ya Nzambe. Esi tobimi libanda, ndimba mo nga nakei na saki na nga. Bandeko na nga, pardon, nakei, nakoti na magasin. Nde nakoti na magasin, nabandi nazosomba biloko. Moyen nasomba biloko eza te, napesa mbongo, moyen kosomba eza te. Magasin yango eza na biloko, mais bato bazoteka te. Donc zwa na yo ndenge olingi. Ndimba mo nabandi kozwa biloko nga, oh, moyen kosomba biloko yango eza te. Ok, nga nazwa na nga, nabandi ozwa biloko, nazotia na chariot oyo tomema, topusaka wana na magasin. Nazwizwi biloko, natie, nazwizwi, natie. Mbala moko namoni bato mosusu bakoti na magasin mpo bazwa biloko. Soki alingi azwa eloko, eloko ekimi ye. Mo azwa eloko eza te. Soki alingi azwa eloko, eloko ezokima. Nga, oh, bato soki bakokamwa, mais nga soki nde nazwaka eloko, nazwi. Soki bato bazokamwa nga, ndenge nini yo ozwi biloko na magasin, biso tokokozwa te? Ngabi nayebi te koma ndeni bino biloko ezokima bino. So olingi ozwa ata jus, ekimi. So olongo liboko, jus ezongi na place nango. Oh, siko mais nga so nde nazwa, nazwi. Nde siko bato balobi na nga, ah, yo ozokokaka même kozwa biloko, biso tokokozwa te, kasi zwa, opesa biso. Bandeko na nga, ndoto lokwa ya réalité. Soki nazwi jus, nasimbi na loboko na nga, le nakoluka napesa mutu, soki natie boye, loboko ne epusani mosika. Soki napusi loboko ne, ezokoka koya kozwa eloko nazopesa te. Bato bazokoka kozwa eloko te. Ngai bozwa ata oyo eza na chariot. Soki bayembi batia loboko, eloboko ezokóma te. Soki moto aotia loboko, loboko ezokóma mokuse, ezokoka kozwa eloko na chariot na nga te. Mbango bato bayebi makambo mo ezoleka na mokili oyo. Makambo ezoleka na mboka oyo, somo. Kutu bato moko wana oyokaka bato baloba, bato moko boye kutu babimi, bazokende Kongo, bazokende Kongo, mais eza kaka bango. Biso tokoki kokende te, biso tokoki kokende te. Ngai bi, ah, ngai bi, ngai nazokende na ngai, ngai nazokende, ngai aza parmi bato bazokende. Nde mamo bayebisi ngai, babi bato kasi si bake déjà. Bandeko na ngai, nabima boye, nakuti bato nyonso si bakei, bato nyonso batemi bagroupe si bakei. Nakomi kokamwa. Ngai bi, ah, mais normalement le mitindo ekopesama, Nzambe elaka kopesa mitindo. Ngai mpe ata nazali na kati ya magasin na ngai, nayoka mpo nayebisa ye papa Didie, ngai bi, ngai nakoti magasin, mais mitindo so epesami, naoyoka na obima mbangu. Bongo ndeni bakei, batiki ngai. Ngai natikali, ngai natikali boye. Nde natikali, nde natikali kaka wana. Bandeko na ngai, bato bazozanga biloko ya kolia. Soki aye azwa eloko, ata apesa mwana eloko, ezokima. Nga mpe na biloko, mais nga nazozwa biloko na facilité. Oh, nga eloko nyonso nazala nango besoin, nazosimba. Mais souci na nga kaka ke bato tolingi tokende na bango si bakei, na osala ndenge nini? Mamo nakomomona bato na mosika, naomona bato na mosika oyo bagroupe oyo bakei, oyo bagroupe oyo bakei, oyo bagroupe oyo bakei, bazokende na makolo, bamemi memi biloko na mituti, na mikongo, bamemi memi biloko, bazokende. Nde ka tomona ndeti bato bazolongwa wana mpona guerre, nde bamemaka biloko. Voilà, bato bamemi biloko bongo, bazokende. Nga na bi, Nzambe na nga, nga natikali na mboka oyo ndenge nini? Koma nayoki ndeni, nayoki te le mitindo epesami ke tokende nini, nayoki te. Bandeko na nga, mbala moko panique ezalaki makasi mpona mosika tozoyoka lokito, lokito lokola basoda bazoya. Tozoyoka lokito moko lokola guerre ezoya. En attendant mpe bato bazokoka kozwa biloko te, bakoka kosimba eloko te, bakoka kosimba eloko te. Nga na chariot na nga kaka natelemi, nakoma oyengayenga, nakosala ndeni nake? Bato bake sikoyo, bamisusu bake boye, bamisusu bake boye, bamisusu bake boye. Nazwi bate sikoyo, bapapa Didi bake nzela nini? Mpo bafamille bake na banzela nango, banzela na bango. Soki nayoba te, naolanda bango nzela nini? So nake boye ke nazoyeba kutu te. Ngabi, ah, Nzambe na nga, papa Didi pwani azeli, pwani bazeli ngai te? Ah, mbala molokito moko makasi, mbala moko namona boye basoda kutu si bakoti mpenza. Tala ebele. Balataki batenue mpenza oyo ya tache tache ya basoda nde balataki, batenue ya tache tache ya basoda. Tala ebele basoda bakoti mbala mona, azomona basoda wana bakotaki, bazobeta bato, bazobeta bato avant kutu. Donc nde bakotaki bongo, avant moto azala na droit ya kozwa eloko ya kolia, faut ozwi nao bafimbu na yo, babeti-beti yo, ale nde okozwa eloko ya kolia. Donc bazotorturer bato makasi vraiment. Ngabi ah, mais basoda ngo bazolekaka nga, bazotorturer bato, mais baolekaka nga na chariot na nga, bazolekaka nga ka, bazolekaka nga. So bakutani na motu na nzela, babandi kobeta motu wana. Donc bazobeta bato, bato bazokima, bazokima. Okimi, bokutani na soda mosusu, abeti. Okimi, bokutani na soda, bazobeta bato. Basoda moko kanda moko makasi. Nde siko ngai nazokamwa na bato mpe baokamwa ndeni basoda yango bazobeta ngai te, ndeni basoda yango bazobeta nga te, ndeni basoda yango baobeta nga te. Ngai mo mpe naokamwa, basoda bazobetabeta bato boye, modèle oyo boye, ndenge nini, ndeni baobeta nga te? Nde mbala moko basoda yango balobi ke yo ye bazoexpliquer bato, babi ye aza na elembo na mbunzu na ye, ye aza na elembo. Lokola aza na elembo, biso tokosimba mutu oyo aza na elembo te. Moto aza na elembo, biso tokosimba ye te. Moto aza na elembo aza na droit ya kosimba eloko mpe asimbi, mais oyo aza na elembo te, avant simba eloko, faut biso nde bato tokopesa ye. Tobeti yo nanu, ala après topesi yo eloko ya kolia. Tobeti yo, après topesi yo eloko. Soki obetami te, okolia te. Donc souffrance boye ekomaki. Ah, nga na bi Nzambe na nga, po makambo nini ezoleka basoda wana? Nde siko nga mpe naye kocomprendre, balobi ke nga naa na elembo, yango wana moye basimba nga eza te. Naye kocomprendre, nga na bia do yango wana baoyo bazokoka kosimba biloko te na magasin eza bato baza na bilembo te. Oyo baza na bilembo te nde bazokoka kosimba biloko te. Nde bandeko na nga, nakamwaki na chariot na nga, natelemi kaka na chariot na nga biloko. Nde mbala moko bato yango bazobeta. Sikoyo bato oyo bayaki, basoda na bazobeta bato, mais bango mpe, malgré bazobeta bato, mais bango mpe bazosouffrir, mpo faut sala mosala oyo osala eza kobeta bato. Ozomona mosala na yo oyo oyeli kobeta nde bato, mais bazobeta bafimbu moko ya kilo makasi, bazobeta, mais esalaki bazolemba mpe nde baobeta bato. Mota mosusu soki alembi, atelemi moko, mona bi yo otelemi, mokonzi azoya. Mokonzi soki akuti otelemi, okozwa su punition makasi. Donc punition na bango eza kobeta bato. Bokoki koimaginer te. Donc basoda no balati batenue, baye, mais bazobeta bato, bazobeta bato. Et puis faut beta bato, bato baza tellement ebele, faut betaka bato. Soki kobeta wana, yo moko mpe ozosouffrir, mpo ozobimisa mpe force no na kobetaka bato wana. Faut landaka bango, betaka, mosala eza kaka kobetaka bato. Soki obeti-beti moto, ale moto akomi na accès ya kosimba eloko, ezozala automatiquement. So babeti yo déjà fimbo, ozwi mwa fimbo oyo ekoki mpo osimba mwa eloko, okosimba mpe eloko boye mpo olia. Nde bandeko na nga, mbala moko moko bandi koloba e mokonzi, mokonzi aye, mokonzi aye, mokonzi lere azoya lokitwa. Ndenge wana mokonzi mpe alata tenue, alata tenue mpe kaka ya tache tache. Mokonzi azoya, mokonzi azoya, mokonzi ye, mokonzi azoya. Il faut kosala, faut kotravailler mpo mokonzi azoya, mpo mokonzi azoya. Sikoyo moko ya bato wana atelemi, azotravailler te, azotala nga, azali kotala nga, kotala mo ndeti ya koenvier. Azotala nga ndeti azokoenvier nga, azotala nga kaka na elongi, azokoenvier nga, azotala nga, nga mpe nazotala ye, azotala nga, nga mpe naotala ye. Baninga na ye misusu oyo bazalaki na tenue baoyebisa ye, babi: "Mais yo otelemi boye ndeni? Mokonzi soki aye kokuta yo boye, ozotravailler te, okozwa su punition mosusu, ozwa su punition mosusu. Faut totravailler makasi mpo tobika." Ah, mbamoi azotala nga ka, azotala nga. Mba moko mpo mokonzi akomi wana, mokonzi lere abimi, mbamo mokonzi yango abimi na lokita. Nzambe, bakonzi ya mokili oyo bakosa, hein? Mokonzi yango mpe alataki ka tenue ka ya basoda ya tache tache. Lere abimi boye, kpuku, mokonzi akomi wana. Mbamo mokonzi yango alobi na ye: "Yo ozotravailler te, mpo na nini?" Nabaluka nde mokonzi yango alobi na ye: "Nzambe na ngai, Seigneur!" Le mokonzi alobi na ye: "Bandeko na nga, nabaluki nayoka mokonzi mpo le alobi maloba mpe lokito awa." Atuni: "Yo otelemi boye mpo ani? Ozotravailler te?" Nabaluka boye, natala mokonzi yango, Papa Diangenda. Namoni Papa Diangenda kutima, Papa Diangenda mbauli. Natali nga bi o mokonzi yango nde Papa Diangenda, alati mpe tenue ya basoda, doyi nde mokonzi na bango. O nakamwe, eleki lingamba mu nakomokamwa. Sikoyo nakomi kotala ye na tenue alataki, ndenge azalaki. Sikoyo naosepela na ye, ngabi ye Papa Diangenda, ye Papa Diangenda nde mokonzi. Nazotali, nazokamwa, nazoka bien moko komona ye na ndoto wana. Papa Diangenda nde mokonzi. Mbamo ayebisi ye, atuni abi: "Yo otelemi, ozotravailler te, mpo ani?" Bongo ye alobi: "Mokonzi, limbisa, nazotravailler te mpo nazotala ye aza na elembo, nazotala ye aza na elembo na mbunzu ne yango nazokoenvier ye, mokonzi, hein? Nga vraiment." Mama alobi na ye: "Mais outi na tribu, outi na jugement, yo outi na jugement, hein? Jugement na oyo esalami, oyebi pourquoi obimeli awa, pourquoi obimeli awa na mboka oyo ya Europe? Oyebi pourquoi obimi na Europe awa?" Bamonga mona kamwanga banani oyo. Mbala moko ayebisi ye, alobi: "Tala." Mbamo mpo abengi mutu mosusu, aye wana, mwana mwasi moko boye aye wana, mutu mosusu ye wana lisusu na tenue. Mbala moko ayebisi ye, mutu wana alobi na ye, alobi: "Yo outi deya na jugement, oyebi nde yo ozalaki na mokili oyo avant yo kufa." Nga mona akamonga o avant kufa, donc aza moto akufa. Alobi: "Avant yo kufa, ndenge oza wana, jugement na yo moko oyebi deya makambo nyonso. Okoki koenvier ye te, otelema, azoki koenvier ngai ye na elembo na ye na mbunzu, ye bien, ye bien." Mbamo Papa Diangenda bandi koyebisa, alobi: "Tala, yo l'heure okufaki, abi l'heure ozalaki na mokili, ozalaki na elembo, abi ozalaki na elembo na ngai. L'heure ozalaki na mokili oyo, ozalaki na elembo na ngai, mais obebisaki elembo na yo. L'heure ozalaki na mokili, obebisaki elembo na yo, obebisaki elembo, obatelaki elembo te, obebisaki. L'heure obebisaki elembo na yo, après sikoyo l'heure esengelaki, ifalaki ose repentir na makambo nyonso ya mabe. L'heure yo ose repentir, il faut ezwa temps moko boye, okoba na kosala bolamu, mibeko, misala ozosala nyonso, nde elembo na yo nalingaki naya kozongisa yango, na ngai naya kozongisa elembo na yo. Et puis mbala mona ngai natia yo elembo oyo ya suka oyo bango baza nango, na ngai natia yo elembo oyo, mpo elembo oyo ekobunga lisusu te. Mais yo, l'heure obungisaki elembo na yo, obebisaki elembo na yo, elembo no elongwaki na ntan wana. Sikoyo ifale obanda kosala bolamu, ozala bien, ose repentir, osali makambo nyonso. Après temps moko na ngai na kozongisela elembo, mpe nabeti yo mba moko bacachets oyo. Mais yo omikomelaki na temps wana te, nde oyaki kokufa. L'heure okufaki, ozalaki su na elembo te, ozalaki su na elembo te." Alobi na ye, alobi: "Soki abi omoni na moment oyo yo oye kobima awa, mutu nyonso oyo akufaki, abebisaki elembo na ye avant kufa, abimeli na baEurope, abimi na Kongo te, abimi na libanda ya Kongo, bobimi na libanda ya Kongo, mutu nyonso oyo akufaki na elembo na ye, alamuki na, abimi na Kongo, le bozongi na bomoi, abi soki obebisaki elembo na yo te, oyebi yango bien, onga kolamukela na Kongo, onga olamukela na Kongo. Mais lokola obebisaki elembo na yo, yango wana faut boya botravailler dur." Mpo bobika na deuxième tour, faut bobika na deuxième tour nde bokozonga na Congo ndenge bango bazokende Congo. Nga sikoyo nazoyoka conversation ya bango, nazokamwa. Mbala mo sikoyo trois personnes wana oyo bazalaki wana, mwana mobali wana abandaki koenvier nga, nayebi mpe ye te. Nde mbala moko abandi koyebisa mwana mwasi na bi nyonso ezalaki kaka yo, yo, yo moto osalaki nga mabe, yo moto obomaki nga, yo moto obomaki nga. Soki obomaki ngai te, otikela nga temps na continuer kovivre na mokili oyo, nalingaki kozongisa elembo na nga, na ngai nasala effort, natambola na mibeko. Baloba ndeni? Natambola na bolingo, mibeko, misala, mpo elembo na nga ezonga. Mais otikeli ngai temps te, otikeli nga temps te, obomi nga, obomaki nga mpona nini? Mpona nini? Abandi kokole mwana mwasi wana. Mwana mwasi abandi oloba te: nayebaki na nga te, nayebaki te. Abi: mais pourtant nga te nasalaki bango. Papa Diangenda ayebisi, alobi: ye abomaki yo le, ye abomi yo, ye abomaki yo, akanisaki moto ayibaki biloko ne ezalaki yo, mais moto ayibaki ezalaki ye. Donc troisième personne wana, babi ye moto ayibaki biloko ya mwana mwasi wana, mais mwana mwasi wana ayebaki te, akanisaki ye moto ayibaki, nde akendaki kobomisa ye. Abi: okufaki na yo liwa moko oyo yo te moto osalaki mabe wana. Lokola yo okufaki liwa oyo yo te moto osalaki mabe wana, yango amoni oye kosekwa na baka kosekwa, oye kosekwa awa na Europe, oye koseka na Europe, kosekwa na Europe, mo osekwa na Congo eza te. Mpo na nini? Mpo elembo na yo ezalaki déjà ya kobeba, obebisaki déjà elembo no, emizongelaki te, emizongelaki te elembo na yo, omizwilaki mpe cachet oyo asuka te. Donc elembo nonono ezalaki ya kobeba. Donc soki ose comporter bien, ngai nazongisela elembo mpe nabeti yo cachet oyo ya suka. Nde mbamo mwa mobali wana azalaki ma kolela, akolaki mama wana. Mama wana mpe azolela, alobi: nga nayebaki na ngai te ke yo te moto osalaki bo, nga nayebaki te. Tala sikoyo nga mpe awa nazosubir mpenza makasi, nazosouffrir, nazonyokwama boye na mwa mobali oyo mpe ye ayibaki wana, ye mpe azonyokwama. Donc bazonyokwama. Papa Diangenda ayebisi bango, abi: bokotravailler dur mpo bobika na deuxième tour oyo. Mpe akotravailler dur te, soki okoki te, obika mpe te na deuxième tour. Abi: oyo eza chance na bino mpo na deuxième tour. Ndenge sikoyo nazotala kaka conversation na bango, na ndenge mwa mobali wana azokole mama wana, azobeta ye: mpo na nini yo bomaki ngai? Mpo na nini obomaki nga avant nga elembo na ngai bazongisela nga elembo na nga, avant babeta nga cachet na ngai, avant babeta nga cachet yo avant batianga elembo ya suka, yo obomaki ngai? Yango wana lokola mpe mama papa Diangenda abi: mais yo obebisaki déjà elembo na yo, obebisaki déjà elembo na yo. Yango wana de kende travailler, botravailler, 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 bokende kobeta bato, boke mosala. Bando kotravailler, kobeta bato. Bango bato bakufa balataki batenue, bato bakufa balataki batenue. Sikoyo na mutu oyo, bango nyonso bazalaki na batenue, na mutu oyo abomaki azalaki mpe na tenue. Donc eza lokola ke osalaki mabe moko, donc mabe. Donc mpona mwa mobali wana oyo, jugement na ye ndeti esali lokola balekaki deya na jugement, bango nyonso nde yango bajuger bango baya kotravailler na Europe, baya kotorturer bato na Europe, baya kotravailler. À l'après nde deuxième tour, nde bato mosusu babika na deuxième tour, nde bakokende Congo. Nde mamoli asoli na bango, ayebisi bango. Sikoyo nazotaki papa Diangende, ye nde chef na bango, ye nde chef na bango. Nazocomprendre te, bato nde bakufa, nazomonamona bango wana bazotambola ebele, bandeko na bango bato bakufa balata batenue, batenue ya basoda. Bango nde moto bayi kotravailler mpo banyokola bato bazalaki na bomoi. Elekelaki nga mbamo. Sikoyo l'heure esili, bomba moko basilisi nga. Sikoyo namonaki par rapport na kibokonzi ya papa Diangende na nga, en tout cas na omonaki ndenge azolobela na ki autorité, nde yeba mikonzi ya kala nde bazalaka koloba wana. Nayebisi yo, mbala moko nakanisi ekuta kos'intéresser mpe na nga, ataki mpe nga bamona taka ayepa na nga. Aye mpa na nga, asekisi nga, nga mpe naseki. Noki elengi moko bie moko le asekisi nga, asekisi nga, aseki. Alobi na nga, alobi: "Ah, omoni e, bino bobatelaki elembo, obatelaki elembo no mpo ozwaki elembo ya suka. Ozomona sikoyo boza bien, boza bien. Tala bango ndenge bazosouffrir, bazosouffrir na bawana misusu wana bakufaki te, babebisaki bilembo na bango, bakonyokwama makasi, bakonyokwama avant bazonga Kongo na deuxième tour. Mpe soki bakoki te, bakozonga Kongo te." Abime bino bosepela mpo bozobika na premier tour, bozobika na premier tour, bozozonga na Congo na premier tour. Nga na bie abi omoni, alobi mbamosiko, ayebisi nga, alobi: "Ozoluka mobali na yo, ozoluka mobali na nga bien." Nazoluka ye, nga bien, nazoluka ye. Natikaki ye place oyo na comprendre te nde nini mitindo epesami nga, ndeni nayokaki yango te, na comprendre te pourquoi nayoki mitindo te l'heure epesameli. Mbamo alobi na ngai, namipesaki nanu mitindo te. Abi mitindo napesaki yango nanu te. Bato bango moko babangaki le bayoki lokito ya basoda bazoya, nde bayoki lokito ndenge ezoya, nde bango babangaki ele, babandi kokende bango moko. Bango bakanisaki oyo basoda oyo batorturer mpe bango. Abi mutu nyonso oyo aza na elembo, ata atikali na mboka oyo, aza na souffrance te. Abi mutu nyonso oyo aza na elembo na ye, ata atikali na bamboka oyo Europe, azongi na Kongo te, aza na souffrance te ti mokolo nyonso oyo akozonga Kongo. Me bango siko bayebaki te, bango bakanisaki ke basoda oyo bakotorturer bango. Abi yo yeyo, est-ce basimbi yo? Ngabi te, basimbi nga te. Abi yo yeyo, ozangi eloko olia? Ngabi te, nazangi eloko olia te. Abi oui. Abi bato babangi, bakimi mbangu mbangu, bakimi, babimi, bazelaki kutu te ko napesa bango ordre ya kokende. Mbala moko bango wana babandi kokende. Mais ok, babangaki mpo bamoni basoda na mosika bazoya, yango babangaki, bakei mbamonga na bie. Mbamo alobi na nga: "Yo sikoyo olanda bango." Abi landa bango, yo mo omoni basoda oyo basala eloko te, mpo elembo oyo oza nango, moto akotoucher aza te. Donc zwa temps na yo, olanda bango, me kokende boye te, kokende mpe boye te, kende boye, mpo so oke boye, borisquer bokutana te, bokutana te na nzela oyo mobali no bazokende. Mobali na yo bazokende nzela oyo, baoke nzela oyo, bamosusu bake boye, bamosusu bake boye, bamosusu bake boye, me mobali no bake nzela oyo. Alakisi nga nzela moko wana. Bi mobali no bake nzela oyo, kende na nzela oyo. Esika bango bakomi, nga na otelemisa bango. Nakamwi ye, toza na ye awa siko, ndenge ya kotelemisa so bango na nzela. Abi nga moko nazotelemisa bango esika bazali. Bandeko na nga, papa Diangenda wana, bomonaki ete ko nde kaka bobande kobambe mabanga na Congo boye, nde kaka tobanda koloba mpo na ye, nde kaka tobanda koloba o franc masoso boye. Makambo nga na omona mpona papa Diangenda wana, nayebi te. Alobi na nga, alobi: "Nazotelemisa mobali na yo, naotelemisa bango nzela bazokende, batelema mpo bazela yo. Nazozelisa bango, donc nde nazotia calme liboso na bango, bakoka kokende lisusu te, batelema comme ça. Yo okende, mema biloko oyo, kende, kende, bokende, bokutana na bango." Alobi na nga: "Me bino nzela oyo bokeli, bokebima na Bandundu e." Abi nzela oyo bokeli, boke kobimela na Bandundu. Nga abi: "Ah bon?" Abi ye, bokebimela na Bandundu, me nyonso eza kaka Kongo. So bobimi na Bandundu, bino mo bato bokoyeba so bofanda na Bandundu ubie bokende Bakongo, be bokende Kinshasa, be bokende mboka nini. Abi bato mosusu, nzela mosusu, bato mosusu bakei, baoke kobima na Kinshasa, bato mosusu bakei, baoke kobima na Bakongo, bamisusu. Donc aloba, eloba ekabo. Me eloko oyo nakangaki makasi, alobi ke biso nzela oyo tozokende, tokokende kobima na Bandundu, toke kobima na Bandundu. Nga na bi ok. En tout cas, na ndenge mpe nasimbi nzela, na bandi mpe kokende nzela oyo ayebisaki ngai nakende. Bandeko na ngai, yango wana nayebi te soki eza kaka ndoto. Nzambe na nga, Seigneur, so eza kaka. Donc bato bakufa. Donc oyo nayoki na conversation na ye, alobi ke bato bakufa oyo balamukeli na Congo eza bato babebisaki bilembo te. Me baoyo nyonso babebisaki bilembo na bango, balamuki na Congo te, balamuki libanda ya Congo. Libanda ya Congo wana, balamuki lokola basoda mpo batravailler. Bango nde bakobeta bato oyo babebisaki bilembo na bango, bato bakufaki to baza na bilembo, bakobeta bango, bakobeta bango. Donc après jugement na bango, nde jugement na nde moto ezokatela yo okolamuka na Congo ou bien okolamuka Nzambe. Oh Seigneur! Donc tosatendre baoyo bakufaki na masumu te, babebisaki bilembo na bango te, ndenge elobaki bakufaki na masumu te, donc bango bakolamuka na Congo. Ayebisi moto wana, ayebisi moto wana abi babomaki yo, ozalaki innocent na makambo oyo babomelaki yo, ozalaki coupable te na likambo oyo babomelaki yo. Yango te moto epesi yo punition, yango te moto epesi yo punition. Mais eloko epesi yo punition eza mpo elembo na yo obebisaki yango. Ndenge obebisaki elembo no, otikalaki kozwa susu elembo mosusu te. Elembo mpe ya suka ozwaki te. Yango wana esali yo obima awa. Donc c'est ça, nayebi te soki tokodevelope yango ndenge nini, Nzambe ye moko ayebi. Eleki jour yango nde nga nabi ah, nabeteli bato tozala boto makambo namoni boye boye, nayebisi papa Didier ntango makambo namoni ka le même jour oyo tosololaki na Nzambe na monoko ya papa Didier, ayebisi ngai yebaki bozonga ka le même jour nayi kolota mpe ndoto wana. Eleki 2 jours, bandeko na nga, mbala moko na ndoto mpe kaka naomona bamemi nga place moko. Le bamemi nga place moko, place wana bato bazokende kozongisa bilembo na bango oyo babebisaki, bazozongisa bilembo. Oh Seigneur Nzambe na ngai, biso bana bilembo, tobatela bilembo na biso, tobatela. Mais elembo mpe ya suka ezali oyo tozozwa na temps ya suka oyo ekobeba nango te. Bon, Nzambe moko ayebi nde nini asalaka, toyebi te makambo mosusu, biso toyebaka moke moke oyo ezolobama. Bandeko na nga, namoni bamemi nga place moko, bamemi nga, Nzambe amemi nga place moko, abinanga nakende kotala makambo ezoleka place wana. Le nakomi place wana nde namoni place yango ezalaki na bato lokola administration, naloba nini, ezali babureau, pardon, ezali lokola na babureau moko place wana, na libanda kaka en plein air, eh? Bon, sikoyo bato bazoya, basalisali milongo, bazoya, bazoya. Nga sikoyo natuni bato nyonso baokende wapi? Mbamo Nzambe abi na nga bato oyo nyonso bazokende eza bato oyo babebisaki bilembo na bango, oyo babebisaki bilembo na bango, babungisaki bilembo. Soki kobebisa to kobungisa, nabosani, mais babebisaki, babungi, babebisaki, toloba babebisaki bilembo na bango. Yango bazoya mpona kozwa bilembo, mpo bazongisela bango bilembo na bango, bazongisela bango bilembo na bango. Yango bazoya awa. Nga abi ah bon, abi bazoya mpo bazongisa bilembo na bango, mpo temps ekomi mabe, temps ekomi mabe. Donc yango wana bazoya kozongisa bilembo na bango, baoyo babungisaki bilembo na bango. Nga abi ah bon. Bamona bandi kotala, na bandi kotala, na bandi nazomona sikoyo ndenge bazokende. Donc place wana, l'heure ozokende mpo ozongisa elembo na yo, bato bazoconfesser, bazoconfesser bamabe oyo basalaki, bazoconfesser. Soki oconfesser, bayebisi yo nini okoki kosala, nini okoki kosala. Ala après mbala moko bazwi okoti kuna, bakei baaccorder yo ke elembo na yo ezozonga, mpe bazobeta yo elembo ya suka. Nde mbala moko ah, nazotala bango, nazalaki kotala baka bato ebele bazoleka wana, nde bazoconfesser, nde bazoloba. Nde sikoyo ka oyo vraiment nayokaki bien, donc naye kocomprendre ke Nzambe alingai na nka nayoka. Nde wana ezalaki mwana mwasi moko boye, nayebi mpe mwana mwasi yango te, nayebi mpe mwana mwasi yango te, mais azalaki un peu jeune, jeune, jeune mpenza mpe makasi te, na mama bazalaki. Bon, nga namonaki kaka mwana mwasi wana. Mwana mwasi wana ale ekomi na tour na ye, le akomi na tour na ye, mbala moko aye wana afukami. Ezalaki na bato wana, mais bato oyo bazalaki wana, nayebi te so ezalaki banani oyo bango bato bandeki koconfesser mpa bato wana, nayebi te so ezalaki banani. Nde mwana mwasi l'heure aye, afukami, aleli, asengi bolimbisi mpona elembo na ye, abebisaki elembo na ye. Nde sikoyo bayebisi yo obebisaki elembo na yo, lokola obebisaki elembo na yo, sikoyo oye nde nini? Abi na ye mpona na posa elembo na nga ezonga mpe nazwa elembo. Ya suka mpona bika nde bandeko na nga boyoka oyo wana. Mbala moko namoni bayebisi ye boye: ndenge eza wana, lokola obebisaki elembo na yo, sikoyo ndenge eza wana, wapi carte na yo, carte na yo ya membre? Wapi carte na yo ya etonga, eh? Carte ya membre. Biso le tozalaki na Protestant, so okuli, bazwa carte bapesi yo, bazwa carte bapesi yo. Nayokaka mpe ke ipare na Kimbangise mpe bazalaka na bacarte, je crois, mpo nayoka yango. Bolimbisi so eza bon te, mais nayokaka mpe na Kimbangise baza na bacarte. Nasi nayokayoka yango, likambo ya bacarte wana, mpo biso na Protestant tozalaki na bacarte na biso. So ozwi baptême, okomi membre, nde bapesi yo carte. Mais na Protestant, biso carte wana tozalaki ofutela yo mbongo chaque mois. Ezalaki na montant bafutaka. So oza na niongo noki, ofuti, ofuti, bapointe pointe yo. Donc ezalaki bongo. Sikoyo na ndoto na ngai, mwana mwasi wana aye na carte na ye ya membre ya Kimbangiste. Donc azalaki Kimbangiste. Nde lere abimisi carte na ye, carte wana ezalaki ya Bakimbangiste. Batuni ye, babi: yo oza na posa ozongisa elembo na yo, oconfesser mabe na yo. Sikoyo carte na yo wapi yango? Abimisi carte na ye, batali boye: carte na yo ofutelaka yango te. Nayebi te soki Mbangisa bafutelaka carte mbongo, mais nayebi te, mais soki bafutelaka to bafutelaka te. Mais na ndoto na ngai ezalaki carte wana faut ofutela yango mbongo. Nde soki bayebisi eke mutu nyonso oyo carte na ye afutelaka mbongo te, aza na niongo, ayeba yango ke eza mpasi mpo na ye mpo abika, eza mpasi mpo na ye mpo abika, mpo na carte na ye wana il faut afutela yango mbongo. Sikoyo yo banda okima, oyaka mpe église te, et puis ndenge oza wana, obebisa elembo na yo, carte na yo mpe ofutelaka yango te. Ndenge oza na, faut ofuta mbongo. Bacalculer ye montant oyo fallait afuta na carte wana ezalaki 2500, 2500 euros. Bayebisi ye na makambo nyonso eleki na ndenge bane oyo nyonso yo ofutaka te, ofuta 5000. Ngai nakamwi, bi o oh, bato oyo mpe kuma bakosenga motu mbongo ebele boye. Bakosenga motu mbongo ebele mpo na nini? Présence ya Nzambe oyo amemaki ngai na oyo abandaki koexpliquer ngai makambo mosusu, oyo azalaki na ngai wana, oyo abaki na ngai na ye kolakisa makambo oyo ndenge ezoleka, nde ayebisi ngai bi: oui Adeline, faut afuta mbongo wana, faut afuta mbongo wana. Soki aboyi kofuta mbongo wana, elembo ne kozonga te. Oh, ngabi na kamwe, ndeni ekomisu makambo ya mbongo na kati boyeboye? Abi otalaka makambo ndenge elekelaka. Nde mbala moko mwa mwasi andimi, alobi: oui, nakofuta mbongo wana. Bolobi na nga 5000, nakofuta yango mpo elembo na nga ezonga. Naza na posa ya elembo na ngai, naza na posa nabika, naza na posa nanyokwama te, naa na posa nabika. Nde babine: ok, futa 5000 na yo wana. Abi: nazofuta 5000. Nde mbala moko lere azoluka afuta 5000 wana, mais on dirait afutaki, pardon, mais elembo na ye azokoka kokóma na accès te ya kozongisa elembo malgré afuti mbongo. Mpo normalement ndenge afuti mbongo, elembo ne fallait ezonga, mais elembo ezozonga te. Nde mbala moko nga mpe naocomprendre te ndenge nini elembo ya mwa mwasi oyo ezozonga te, azokóma na accès te mpo elembo ne ezonga. Nde mbala moko nzoka mwana mwasi wana azalaki su na carte mosusu na saki na ye. Carte wana azwaki yango, Nzambe abandi mpe abimisi carte wana. Lere elembo ne ezozonga te malgré afuti mbongo, bato wana babi: biso toza kuna te, eza yo moko. Likambo nini oyo oconfesser te? Likambo nini? Biso toyebi te. Elemba moi alobi: naza na carte moko awa, napesa bino carte wana. Nde lere abimisi carte wana, apesi bango, alobi na bango ke carte oyo ezali, nazwaki yango, bainitiaki ba ye. Nde bainitiaki ye, nde bapesaki ye carte wana. Carte wana azalaki kotravailler nango na église. Nga na kamwe, nga carte azalaki kotravailler nango na église. Donc ezalaki carte oyo Bakimbangisi, c'était carte mosusu. Sikoyo carte wana, sikoyo abimisi yango, apesi bango. Ale carte wana, sikoyo bakei nango, batia yango mpasi. Bato oyo baya kotika bakisi, bato mosusu banda oya kotika bakisi, banda koya kotika biloko ya mabe oyo basalelaka. Bande koya kotika mpo bazongisa bilembo na bango. Nde bazwi sikoyo nga sikoyo tema na bande kozala, nazalaki curieuse ya carte wana. Nde Nzambe alobi na nga boye, abi na nga: "Deline, mwana mwasi ozomona wana, explication ezali mingi, makambo ya mwana mwasi wana." Abi mwana mwasi oyo azalaka na mama na ye, mwana mwasi azalaka na mama na ye, bazalaki na Kimbangise, bazalaki na bilembo, ye na mama na ye. Mais mpona koluka mbongo, koluka lokumu ya mokili oyo, bakendaki kozwa ndeti bakisi, bakendaki kozwa basystème moko boye, bakenda kofongola église. Église yango bafongolaki eza église ya Pevalongo. Nazoyebisa bino, Nzambe témoin, makambo oyo ayebisaki nga na ndoto wana. Abi église oyo bakendaki kofongola ezalaki église ya Pevalongo, bapesa nkombo ya Pevalongo. Na église wana ya Pevalongo wana, bazwaki mpe foto ya Kimbangu, batiaki wana, mais en réalité babandaki kosalela Kimbangu te. Abi bazwaki mpe foto ya Kimbangu, batie na église wana, mais en réalité babandaki kosambela Kimbangu te. Sikoyo ndenge babimaka na Kimbangiste, bazalaki koprophétiser na badon ya bato. Alobi na nga bazalaki, ye na mama na ye, mwana oyo soki moto aye wana aza na problème, bakosalisa na problème oyo ayeli, mais bakozwa, soki bakuti aza na don moko kati na ye, bakozwa don wana. Bazwi don wana, surtout don ya prophétie, bande kozwa yango. Yango nde bande kotravailler na bato. Donc carte wana oyo ye azongisi eza carte oyo epesa ye accès ya koyiba badon ya bato. Abi nga Nzambe na travaillaka na mafia te, na bato bayibaka badon ya bato na travaillaka na bango te. Abi bakenda kosala église ya Pevalongo. Église oyo basalaki, banda obenga yango Pevalongo. Carte wana eza carte oyo bango bazwaki na ndenge mabe. Yango ebanda kosala bango, epesaki bango système moko mpona koyiba badon ya bato. Donc na badon ya bato wana nde bango babandaki kotravailler nango mpona koguérir bamaladi, kobikisa bato, kosala nyonso. Mais bazobikisa bato, mais so bakutani na moto aza na likabo ya makasi, bango bakoyiba yango, babandi kotravailler nango. Yango omoni ye ndenge aza boye, asosoli tant tokomi, asosoli. Mais mama na ye asosoli te, mama na ye asosoli te, atikali kaka na makambo mabe. Mais ye mwana asosoli, aye kozongisa, aza na mposa bika, aza na mposa bika. Yango temps oyo ekomi temps moto oyo asimbaki kisi wana, Nzambe aloba nanga, temps oyo ekomi temps moto asimbaki kisi akende kozongisa, moto asimbaki magie akende kozongisa, moto atravaillaki na tobenga makionelo wana o Denis Lesi, ebana o Denis Lesi, moto atravaillaki na makiona azongisa, atika makiona. Sikoyo nga sikoyo natunaki Nzambe, nga na bi: "Ah bongo bacarte wana sikoyo, bato oyo bazalaki bakimbangise te, bazalaki na Kimbangise te, bazala na bacarte wana te sikoyo bango?" Abi te, wana eza mpona bango. Abi te, wana eza mpona bango, wana eza mpona bango baoyo bazalaki na Kimbangise, oyo bazwa babaptême na Kimbangise, eke bazwa bacarte, banégliger, bakende kofuta mbongo. En tout cas wana elobama ye na ndoto, nabosani mpe fai natuna ata moto moko Kimbangise so bofutela kati, so bofutela yango mbongo, nayebi te. Mais de toute façon eza nango ndoto, so bofutela mbongo te, eza nango problème te. Nayebi na nga te pourquoi ezalaki ke bato nyonso oyo baza na bacarte wana barevoir bacarte na bango, barevoir bacarte na bango. Kofutela mbongo, tokoloba yango peut-être na ndenge ya molimo kaka ke faut ah, nayebi nanga te, nayebi na nga te. Donc message oyo nga na ye nango, yango oyo eza surtout mingi, je crois, message oyo mpona bakimbangise, mpona surtout bakimbangise, bolanda yango. Vraiment eza, nayebi te, Nzambe amona, Nzambe amonaka oyo nga namonaki yango wana. Baoyo bakososola yango mieke nga, en tout cas bakososola nga na ye nango ndenge namonaki yango, ndenge namonaki yango wana. En tout cas Nzambe alobaki na nga ndenge nga natuni nga: "Bongo bacarte yango wana ya Kimbangise, bongo biso to wana bacarte wana?" Tabi te, wana mpona bango. Abi wana mpona bango baoyo nyonso bazwa baptême na Kimbanguiste, oyo baza na bazwaka bacarte wana, barevoir, bafuta baniongo oyo baa na bacarte, mpo so bafuti baniongo te, eza mabe mpona elembo na bango. En tout cas, Nzambe amona moko na moko. Yango nayaki kopartager na bino. Nzambe aza na moko na moko. Merci. Donc elandanaki vraiment. Donc Nzambe amona biso kaka na makambo nyonso ezoya lobi. Nzambe azala na biso. Tozala kaka prêt, toyeba ke tozala prêt, toyeba ke tokozonga Congo, toyeba ke tozonga Congo. En tout cas, oyo ngai namonaki, bato bakufa balamukaki na Congo, oyo natikala omona bango te. Me ndenge Papa Diangenda ayebisaki nga, baoyo bakufaki, oyo babebisa bilembo na bango te, bakufaki na bilembo na bango, bango nde balamukeli na Congo. Me oyo bakufaki, elembo na ye ebebaki, balamukeli na bamboka oyo Europe mpo batravailler. Mosala bande kosala eza kobeta bato, kotorturer bato. Nayebi te suka nango. En tout cas, baki bakobika na deuxième tour soki batravailler dur, soki batravailler makasi. Mais bazalaki oregretter: mpo na nini tobebisaki bilembo na biso? Fai tolamuka na biso na Congo, ta toyei kolamuka na mboka, totravailler. So mosala yango ezalaki facile te, ya kobeta bato ezalaki vraiment makasi. Nzambe amona moko na moko. Kimia na Yesu Masiya ezala na bino. Amen. Molili ekoti na ndako, bolimbisi, natiaki baminda te, molili ekoti. Nzambe amona bino. Merci.